bandeko na biso ba wazalendo bayali. Bote ba papa ba mama bandeko. Bote barando na barandonet. Bote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Bote ba jeune garçon na ba jeune fille. Bote bana mike na ba bebe. Bote ba Sainte Anwarit, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bande konabiso ba wazalendo bazali. Bande konangai RTC Congo. Bande ko bosoka makamu susu na masekite. Tang ba informe bino bande konabiso ba wazalendo bali. Bomoni bango pe. Bomoni pe bazo kipe lokalite. Fobomi tuna. Baz na bango zalakapi, bazo elaka minduki wapi. Pona kanisa na fin 2023, fin 2023, na 2024 bango mbazo renia. Ondire baza batu moko, so bako mesika, batu bapanzani, bango bazo esika. Metango bango lakisa bango na imaji. Tomoni bako tambula na basharte, baso tambula na ba simple arm, ba aka, ba lance rocket, ba biloko wana. Tozo mona pe transport baza na ngote ya ravitaema, transport ba tambula otomona ka basala kami defile na makolo, baza na kere ya kamnyo. Na yibi boko loba ke, ba informasyon na bango fwezele kubo mama. Te, na yibi tumba Kongo, na fasa Kongo, kote Kongo ya liya, kote RDC, sekre mongo te zali. To dabor, ba to bali ba general, na arme na bino. Bazana ba grad, c'est vrai. E bazana bango, capable était na likambo etali bitumba basaba tumo bache tenia kitoko moi physique trop asobeta saki asome me pende batali forme rabi oui wana forme général Mamadou Ndaya boye baika ke tangwa ye kosala show na tangwa kufi. Ba elema solo solo. Ba ye banarate. Me bangmo ba general ba ye bangote. Do Mamadou tangwa ba chakye bishika wana. Ba mona ki ba chakika inkompetan mo robot. Surtout Mamadou Ndala. O talina morfoloji na ye. O so rekonete ke te. Oyoyo, akokane logote, apar kokoke logote, aza deja komona naza 50-50, entretan na pote zo renye, foza la Kongole 100%, wana ba kombata, oza 50%, memo a kombata ba binganyo. Kuna na Zaire, tangwana, esolo ba mapenza teme, batuba yibyango. Siko ba o bazala ki borje ni mousosu na ba Rwando ba lilaka tarme. Ba iba ki o nenga zaboy ne longyo ya sengati. A osali kambute po ye mwa kwenye pena pieja. Yepe ba Kongole ba lingina bango yete. Ataza Kongole sengati. Me ba kamwa ki esplora sala ki. Donk. Ba tu bazali na kati arme. Me bazaba parmi ba, bato tebino bozo chela mitema, na bakombo wotanga. Atato muna ka,
ministre de la Défense à l'élo, Jean-Pierre Mbema, Aza Guerrier, oui, tout le n'est pas dirigé Bitumba. Et puis, il y a solo, Azali Guerrier, pour travailler dans la Guerrier. Bamboka, où il y a travaillé dans Bango. Bango chaque jour, il y a un qui travaille dans Bango. Bango. Et même à Bamatier, dans l'aéroport de Nino, vous voyez bien ou bien. Na utanga kombote meboyebi. Na leste kuna bareopor apar o ya Goma ba aéroport illégal eza nango pebele. Donc, bato bazala na ye o bakote na ba technique tu bazabi nemi ata botanga bangote. Ba wazalendo, ata bozo tanga bangote, baza ba paya. Baza ba kongolete, baza ba paya. Bien sûr, pepe kongola okipe nangote, bangope ba konzi, bana posa kolo bana binote. C'est normal, bazali entre, bazali na entre nindo, kolo banine. Bazana likola nzete, nyo kazo matela bango, na mabele kote yo. Lio alali ponge zawana, na mai ngando, yenda zote ala fungula munoko. Don bazana position wana. Me entre temps, singamore zwa na vyo, ekoko benda bango bakei, avion au Pérouzika nao. Bana position wana. Donc, en bref, rena le baboy. Bakonji, oka gaebino. Oka bazan armé. Bazan fitirite. Da fitira bana wangezate. Bino bako mwandet bana wote. Bien sûr, so bitumbo et salami ya monde. Presque bisogno so fitire katani. Bon, se banda deja bitumba monde. So ki ba continue koye makasi, fitire siri. Me so ki katani siri, batu wako zanga fitire ezali majorite a batu wano zomon. Eza bon. Do batu bazo to sa mibeko na bango, ba yebi ke boko soka mabe. Bolanda example tende bomona ka. Kabila vanda na kingakati. Kabila vanda na kingakati. Tout d'abord Kabila nenga vanda kana. Azo konye toujours vina ino. Fitira bana nena nte. Entre ta Kabila, yete mouta travaye pour na Congo. Yete, na 32 ans na yon a zoye pouvoir, apè sa ba orde te, yabandaga go signe, ko yoka, ko zalaona. De d'autre part, asa victime, yamounene, apona pe place angote, abunde la kipe place wanate. Le kol aza victime. Ta mosusu. Yangumte sunga kaye. A continue ko pema na kimia. Ko vivre na kimia. Batwana toujours bazo batela ye. Bazo batela pe banana ye. Ye, oui. Azana chance na fitira banana ye. Ba descendant na ye, ba continue ko zana vie. Eh, ye, aza pe na mille chances. Poza na likambo, ata batwa na ba komandera mukiri. Ya obomela ete. Po ye, makambo ebele pa yebite. Ya ebiga ko sinye ba papie.
Bato bana fitirte bangwana. Baruwerwa. Bakagame. Toina Congo. Ba general obutanga kabaona tu. Bazana fitirte ya bana na bangu ba desanda. Rie. Tokoma na monde virtuel. Ko lokalize mutu nyoso na planete oyo. Et comment facile. Grâce à monde virtuel, biso tu dois passer solution moko, mutu moko ta kine na sanza. Po mutu toa koma oyeba. Mutu toa comprendre. Di boso fose la, na televizyon ma voisin, bala kisi, si ma mutu moko beta ma solo, mutu kanzango histoire. Mais si ko na monde virtuel, totalaka. Tota pe ba planète, tota ba filmé na batoyo, na ba filmé na batoyo. Mukonzi kinganda lobi botoyo kia ye. Kote kuna lobi, toyo kia ye, tomo na pene longi na ye. Tozo ta pe longi so azo kosa, tozo ka zo banga, tozo ginin. Do shiko ba bete la bso masolote, na ba voisin oba na televizyon, yo bugi kokoti na nzete na bino, opesye kokoti, ya bete lo masolole kaki. Te. Donc cela veut dire bato bazo banga bazo protéger ba vina bango bambongo na bango ba venir bana na bango baka na Afrique du Sud bazara na Dubai bazara Europe pamba po mingi ba kimi na Dubai balobi Europe to koma mingi na danger. Or que n'Europe en opéka, bazo banga ba combattant, bazo banga ba peuple bamboka wana, ba peuple en opé na ba bomana ba mutute. Mais bato ba tinda ka bango, to bato bango ba yokana, oui, bango de ba bomaka. Ba kanga abye mbongo, ba bomaka. Siko tango kimi na Dubai. Nani penza yebite, le boko ta internet te. Moutounyo soa yebi ke n'inter na Dubai, Dubai. Tous les services secrets à monde et ke vanda kuna. Bile boutala abanda kamine ne boutala mambebede. Chaque semaine, bazo elimine bat. Pe bata minene. Bo me gobeta tena Google, bo tuna nanu. Batu boni ba yebani, bo kuma penza klere. Ba elimine bango na service secret. Bo tcha koma mboka te. Bo komika service secret. Ba tuboni ba elimine kuna na service secret na Dubai. Na kanzana Google la opia bino wa kombo. Na bilongia batongo ba weba. Ezala ngoli gamba obomba mate. Ba tuba ibiyo. Ya biso doko lwa kenege Dubai na mwasi na ino. Tango ba elimine, mwasi na komprande kifwa kendi, kufwana na risi ya, loko la mama na za risi. Akifwana kune, vomia bomba na supa msuste, akende kuna. Alo bandeko, bitumba oyoyo, buzole la siko ya, batutu bati bakangi munoko atye musapi na mutu bazobo mabiso bozolela nana nga yibitege zairwa kongole kote kolela aleki mokili mobimba wane yibani no botala ba matanga nyoso mukili matanga welelaka koleka zairwa zate soko longwe wana okena Congo Brazzaville poto kontamina kuna. Olongwe kuna oke na Angola, mingi mingi na Noto na Luanda. Bateo ba lelaka penza zo lele bembe, na denga usaganate. Se normal tango bat bakufi na Goma, bogo lela boy. Buzo muna te, na bateo bazo gouverneur, ba ministre, bango pe bakangi munoko, batye
Moussapi na moutou mounouki, bazole la paix. Si comme un ministre, gouvernement, pour un ministre ne bangwana, souka, le corona bango président de la République, bango tout bazole la panen. Pour peuple tan azole la pour gouvernement non. Gouvernement sale loko. Ba général bo sale loko. Tolembi. Mais bango, bazole la panani. Bango le la pas nani. Kole la. Wale an angote jabo. Pe résultat, ko yakobota, e an angote. Na kole la wala. E zanit ne zagina live, yende konanga moko boy. Lobby. E loko ya tuna kingayi. Papa robo. Soki, neti bat ndeko na biso wa kufi boy. Denge fera ko beta. Yoza dakore beta. Gada lobi. Panangai abeta beta te anenge mo. Balobi nanga. Soi kuzi na yo. Akufeli mwana. Yoza gina fet. Osa fet wana. Galobite na oke na matanga ya kuzi nanga. Baseki. Dapre bangone te kokani. Non, ekokanite. Ekokanite. Pondenge batu bakufi na goma, batu bomonika bazolela. Na internet, hein? Na TikTok, na ba ministre, na ba tche, bakangipe munoko ba tche nina munin, bango tu lelo, bango tu tangundeko na bango ku, batu bakufi na goma, bango tu basali amour. Na basi na bango na bandaku, na ba makangu na bango. Bango tu ba liye, ba melelo kumunga malili, ayoki pe mwandule. Eza la redije, eza la mukili. Ayoki. Alani pe la televizyo bilo kwa zosepeli sae. Mesiko le meme batuana, yebi saike, dekona kufi, oya famina ye, soza na kureja kusala muru. Ezate no. Donde bongo balobina. Ha? Mwana ndeko nanga kufi. Batuni nga so na woki. Na kusala fecho nanga nasa na kusala te. Ndenga mwana mwana ndeko nanga kufi. Na kusala amura nanga nasa la te na butu na mwasi. Na ukamata pete na cheba ndule na zomela. Na zoka pe miziki. Eh? Na kufanda na zokanisa. So na uchia miziki ya matanga. Na zokanisa nenga kufi. Na zokanisa mambo ebele. Na ukanisa mukili. Na zana tante ya makamwana tu. Siko bango. Batu ningai. Pona konsera fele. Undire oya uke na konsera fele. Azana mawate ya batu bakufi na goma. Doma ntarite wana. De chaque fois tangwa ba do takye bino na enemi enemi ko botsa so bitumba na séparation entre bino donc elingo loba boza na kapona kolela do boza na capacité mo côté bino ko to peuple té. Ba dirien na bino ba la capacité mon côté. Ya remet ma bino na victoire. Eh ben. Attends moi quoi na idée. Mais moi été. Et ce qui peut na moté ba traite ba kuna. Ba travailler na Rwanda tonité. Ba traite ba la partout. Et ça n'est ndé quoi na tuninga. Ce qui ça vient puis d'Angola kufa pour nani. Pour ba traite ba les mené ba trahir hier. Gana expliquer pe sa vimpi bamanda o trahirie banda kala banda banda gigere makufa pete me kotrai ba trahira mutnyos kotrai ba trahira biso bana toi bumana so ginde mukolo kufi ba trahiri yo kufi ila kile ba trahiri mukolo te biloge belende esengeli
na plus trahison na yokende. Donc comment est facile. Donc na kacha wa Congo wana ezo senga na ngutika ba tete ba wana. A rien du tout. Et là, ça on a monté tous aux pensées. Na fitir la bananaï. Eh bon. Fitir na été mais bananaï. Bande konaï famille naï. Mais bazon dit ma pété que bazana fitir te. Baza sir esete bana fitir. Fitir été. Et ça ata mukete. Wade iban. C'est tout politique à Chico, vraiment. Et ça, c'est un modèle de Calais. Il faut aussi dire ça y est, il n'y a pas de descendre dans la méthode du tout. Attends discrètement. La méthode des ébelles, attends brutalité. Attends la maladie normale. Quand on a payé à qui est bon, pas coca, pas au salon. Facilité à relocaliser. Et Baksami, technologie développée. Ba misoka ba vaccin ba pesa bango. E koza na chips na kati. Soki na chips. Na chip na kati. E bando panza ba misoka explose. Bandeko de toutes les façons na yokike. Na bi pete soze solo. E koza na ngope fos. Nyo sa lukuta po bobang. Ke na Rwanda. Les soldats polonais ba kiti kuna siko pona ko protéger ba mais ba bomba mais ko za nwa lukuta ata ba kiti na bangote oneza na pona ko protéger ba bandeko atuka République démocratique du Congo. Maloba, ebandolobama. Wana penza etu. Bolobi, bo se konsole na maloba. Bolobi te nzamba zali. Bolobi te, porika gamiso akufesili. Boko loba. Prezida Fatiso ka longwe. Prezida Fatiso ka zala osala. Jean-Pierre Mbemba ye bibitumba. Boko loba. Boboti bokufi bana bakonye ko loba. Pe bondo lobe na mingi maleme libanda. Maleme. Kongo bazo remplacer bino na batu mususu. Esa bon. Tango ba remplacer bino. Ba botemi ba kongole. Ba koko na bango origine a kote mususu. Ata ba kozala minorite. Tant qu'on va maîtriser tous les pouvoirs, wana ne peut pas comprendre les moukémouké. Fait boye ba, avantage ba nous a toujours la bétranger. Angola, avantage ba nous a toujours la bétranger. Ata, ba angolais ba liara bien, ba zara bien. Mais ba angolais belé ba zali, n'est ba pauvre. Ba koko na bango peka borji na betraji. Ebele. Ebele. Bamboka kuto ba koko na bamboka kuta. Ba hibia ngote ba kende kuto. Ba koko na bango peba hibisa bangote keo. Biso da uta na etranjerie. Toza batawa. Me ba otu ba guvernera. Ba otu ba koma wana pouvoir ba yebi. Ba yebi ke oyo ba desanda ne boye ba la koto. O ba desanda boye, ba uta boye ba yebi. Kote kuna bo luka, bo chamwana ne na koto yo oazama yele toa ya boye. Na chef isika boye. Na nine isika boye. Ye pa ye ba anete china ba chage kuna. Me poza desanda, ya batu ba uta libanda. Ope bomuna ba matana neti mikolo batu ba oswana Angola na Konga Kinshasa. Do batu ba oswana. Basana bango pe akoko na bo origine ba étranger ba yebite.
ba oba nangola oba zofinga bazairwa bazairwa pe oba zofinga baza bazairwa ba miso pe ba origina bitranje akoko na bango ba mi pe kate mais eloga bien na borjine estrangiango na nini akatangola bitumbe zate ba sécuriser siko ba onyo su bazaguna to luka to vivre seri na sécurité na Congo pe injure ko kuma na bongo se jamais mais Congo problème d'elle mundele fala kuna mingi he pona katangola etikala sozo rasa mutu mundu te soko ngola ebishoke bangole baba tumwindu akosiwa angola zali mundele dobla angola zali mutu mwindu angola zali indien angola zali mo barasi difera na barasi onan bo mona tira mugili na angola rasi wana bakreye zali na angola ya bo tambula na tous les provinces kutana na tous les angolais et longe sangisi batu wana nyoso zaka langue portugais tant portugais na yo kuba za très bien et seli donc étranger obimakaka o ayibi portugais te atos angolais des choses bakoko no bada bangolais okene na Congo Brazzaville ozongi ozaka muta Congo Brazzaville mais yo ndo za vrai angolais bakene na Zaïre ozaka zaïrois mende atabande ko no bazana ngola yo ka ya zaïrois po portugais ne sabiente mais so vandi oui so ti zambi bakote to zambie mais lokolo so banglais bako kalme muke bako kalme po na peuple te po na politique ya bato ba gouverneur do majorité a pouvoir ya ngora do majorité ebere bakoko na bango bato Guinée Bissau bato Saint-Thomé bato Congo Brazzaville bato Cap Vert bato Zaïre pe bakatangé bato Namibie pe ata Namibie bonga ba mingi bazonga miso bazonga na bango te ba mona pe nera bazonga te ba mona pe bana famille kuna te siko bakisa na ba génération oyoyo ba président pe ba Yesu ebele bango pe so ba boti ba génération ba président wana balo bati to ba président balo bato kenda na Brésil to komo lo basko ni ba brésilien bako ndima bako pe mbala mo balo ba portugais mais bon toujours le bela Congo Zaïre so na otanga ngola e koma bongo e koma bongo d'accord yango biso ba Congo photo forcer tribalisme na biso photo contrôler territoire na biso ba Congo bo bundela ba côté na bino. Ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Bote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zulanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolaise TV. Bonjour à mon boss, on a la paix ça nous vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, je suis un peu plus grand. Je suis un peu plus grand.
na pesi d'abord bonjour tu ben mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na voza ngisa ote donc na koko le katisa na na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Bon te belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zolanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolaise TV. Bonjour à mon boss, on a la paix ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis à Kelengi à Komba, Congolais TV, vraiment. Ramon Azana, chef de la chaîne Topo, qui a posté la vidéo JP Kiyama, et boss, et boss, et Annie, Ramay, et Nanji. Donc, on va se mettre dans le monde, la Zaki. Il y a boss, n'a pas de JP Kiyama. Eh, nous sommes là, n'a pas de boss, bazali, hein. Ba boss, bazali. Eh, JP Kiyama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour tu ben mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na voza ngisa ote donc na koko le katisa na na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss mbote belé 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana na pesa vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis en train de combattre, comme on laisse vivre vraiment. Ramon Azana, chef de la chaîne Topo, qui a posté la vidéo JP Kiyama, et boss, et boss, et Annie, Ramay, et Nanji. Donc, on va se mettre dans le monde, la Zaki. Il y a boss, il y a biso JP Kiyama. Eh, nous sommes là. Ba boss, bazali, hein. Ba boss, bazali. Eh, JP Kiyama, le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour tu ben mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na voza ngisa ote donc na koko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.